Nazongeli yo. Donc euh, nga mpo na nga bato fo batia na mutu na bango ke makambo nyonso azoloba wana oyo ye azoya koloba ke Fally Ipupa machin machin makambo ya mwana vie jamais eza lokuta pirement lokuta mais bayeba yango le jour bakointerpele bango baya na preuve nde mokili emona Fally mabe te parce que bazosali personnalité ya mutu hmm. père de famille aza na famille na ye ana mwasi na bana yebisanga sikoyo en dehors kozala na foyer na ye na ndako hmm. libanda aza na famille na ye mobimba siko famille wana batalelaka Fally hmm. entreprise na ye batalelaka Fally entourage bamasa banini banini tu wana batalelaka Fally sikoyo bayomona ke oh mais comment Serge akoya oloba mpe makambo ya ndenge wana ekoma okota bato na motu ce n'est pas bien est-ce que ezaka haine to eza bakotinda ye motema mabe ta mosusu mpe miziki na biso ezalaka bongo eh, ekozala mpe na motu moko aza na nsima na bango ya ye na la dame na ya ye le monsieur baoyebisa bango bokeloba ndenge wana mais détrompez-vous boyebaka loi eza na mboka oyo parce que vous avez pas de preuves oyo aza na preuve aya na bapreuve lokola bango bamesana koloba mm. baya na bapreuve baya koloba yango totala mm. mais sikoyo lobi lobi to baotraduire bango na justice bamona bato mabe te mm. parce que wana eza personnalité ya mutu image ya mutu et puis artiste oyo aza na trempe monene Emmanuel Mbangu na TV mpona kotake sele yo mpona makambo ya Diston Diston ndenge azokangama na Fally oye mbangu mpona kotake Virginie Manganga ke tokokangisa bino tokoka te bokangisa te makambo okangisa ya te okangisa komwa mokangisa ya te okangisa te mpo bino do bino banda boya mpa Fally bachroniqueur ya Fally Ipupa badenigraka kaka Koffi babenga Koffi papa buzoba boloba meme Koffi alala mama na ye mama bokangiselaki te ese Koffi akangisa bino akangisa bino te nabi alia yo kotinda mwana na yo vraiment mpena didiste wana ye manke Koffi Olomide ta place Koffi azwi na avenue royale avenue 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 ya bashida ibula avenue ya baanatole papa kuluta bababi ndombe yo okomanke Koffi te yo kotindaka mwana na yo afandaka bwa bando komankaka mopao amankaka papa awa botiyaki lomanke Didi Stone biso tomona quartier la te ezobeta nzembo baattentat bazobwaka bamino baobwaka me yo niveau baofulu pa papa no Koffi ata bafula wi bafula bamino me yo lolenge papa no toyebi yo te Didi Stone oza nao nani oza nao mpuku mwa mokie mokie naza na mwa mokie mpo nabota bana basi naotalaki ah mwana oyo ndenge nini mama na ye akomanipulaka ye yo fanda bondo kofingaka tata na yo tata aza légendaire ta yo bama na yo place awuti na kaluka yango na royal avenue royal yango ozo comprendre tata na awuti na papa na yo mama na yo awuti awa awuti awa mais yo sikoyo oyeba do poto to nini kimaneke kimaneke ngo olataka nao nini otekisa griffe nini na kimaneke wana nao toloba no yo petit yo nao didiston yo otekisa nao nini otekisa nao nini petit bino omanke bato na baaventurier mama na bima na blaise bula toto ya oluki awa touta bandali kuna okatisi toye awa toyoluka yo okoloba te alie yo soki omeki sutu oyo na osaleli video na koti na filme wese oyo bande kosumba na filme na kikozo oyo bande kosokola namoni bomoblage na mopao légendaire biso olinga basi na banzembo mopao ti lelo keso tozalaka boye toza na bafacilité ya koloba boye mwa liloba moko boye mwa nzele mwa nini mwa nini parce toyokaka baparole ya bomopao Vous comprenez que avant, avant, avant Angie dans mon cœur, il y avait de la place pour 5, 6, 10 amours. Depuis que tu es venu dans ma vie, Angie, mon cœur paraît bien petit pour contenir tout l'amour, tout l'amour que je te porte. Toujours maloba nous pesa on dit le kiak. Na Fally aotinda o wana otinda o Didi Stone o mati ko surtout noko na bino wana zoba wana noko mona omona ya zoba zoba noko mona zoba zoba oleka mais noko wana ao maudire yo autant aotinda yo o offenser tata na yo noko wana alingi yo te noko wana alingi yo te ali alakisa biso mobali kasi ti po Koffi alakisi biso sindi otindi bato bakende ofilme mpo basindi kuna na masina toza na a1 yango nyonso te ba a1 nyonso oza nango yango sikoyo biso mpe tobeteli yo réplique toye rapide mamo chez bino nini tofilme totalisa yo réalité oyo place yo ozali. Bato directement evandi. Très bien. Donc siko fo toyaka kodenosaka bamakambo mosusu baolinga bakotisa bango ya mabe, parce que bato nyonso te bakokóma bazoba. Important. Donc yango sikoyo il faut koya koyebisa bato ke te, omoni makambo Serge ayaka koloba eza ya lokuta. Donc lelo bato fo bayeba ke Serge na Fally Ipupa na ngai, Fally nde mokolo na biso mibale. Anobengi mpe vie na quartier to Oh, bando okobenga sakana. mpe mutu na kombo ah Fally. Bando sakana. Osala na ye ndeni? Oh, Ye yo oza ali moins masana âgé ye. ke Fally, ofoza mosika. Mais alobaka tu mama masa na ye, batanga na ye banini na ba Saint Jean. Lokuta, ah, lokuta makasi. Baklasse oyo Fally atanga ye. Ntango bokangisa Sele, oui, bofundi Sele oyo na Virgin Manganga, baya na baepreuve. Ebongo bino oyo baepreuve oyo ke Kofi alala mama na ye, oyo bino boloba. Emano oza musicien, eyaka na TV mpona kosala promotion ya baconcert bobeta, mpona kosala promotion ya album na bino. Mpe yembaka mpe boyembaka te, pourquoi esalaka bino mpasi? Bato balobaka yango clair, boyembaka te mpe yembaka. Na ntango osali, tala baémission ebele, otiki koyemba ata vocal moko te na émission. Oza chanteur, oza faux chanteur. Soki mpe soit disant ndeko na yo, grand frère na yo artiste, yo yamba mosala ba message ya bandenge wana, il faut être très prudent na bamakambo mosusu. Ntango tomona bacaméra bo, faut yeba likambo nini na oloba. Ntango ozwa kotraite un père de Justice famille, ezali. un père de famille na bamakambo oyo ozwa koloba, oyo ozoconfirme to oyo bozoloba, boza na bapreuve? Est ce que bona preuve? Ah, c'est So ça. lelo justice ese mosala nango. Ekesala nango, kobanga na yo te, Alexi Wetu. En tout cas wana eza message moko très important. Ntango na plateau, musicien oyo ayebi koyemba azalaki ngodingodi, akoloba mingi te. Soki alobi 10 minutes, akoyemba ata mosu mpe 10 minutes, abwaki moko mabanga na esili. Yo osala émission une heure de temps, koloba na koloba. Soki Fally aza mokolo ya selo, esali nini? Esali nini? Oyo Fally mpo apesa mot d'ordre na ye mpa bato na ye bafingaka Kofi. Kofi acamarade na ye, Kofi acamarade na te, Kofi légende. Ntango ozoya tele, oza chanteur emani, tika na makambo wana ya Fally ka yo. Tokangisa Sele yo, tokangisa Virginie Manganga, tika na makambo wana. Oza chanteur, eloko liboso wana ochanteur. Mais ennemi ya mama na ngai aza ennemi na ngai, ennemi ya papa na ngai aza ennemi na ngai, surtout oyo aza age moko na papa na ngai te. Donc jeune garçon moko na quartier pelako amankaka ne père na biso aire nyonso. Nga mpe nakenda nango kokangama na ye jamais. Esimba te. Eloko epesi yo mpasi ka mpo Sele oyabi baconcert tu bobeti, oza na vocal te, boke lokola badanser. Oui, depuis ki balobi yango, aza na raison. Baconcert tu bobeta, tous les musiciens ya Fally danser, chanteur aza te, moto atikala oyemba aza te. Balobi ya sike ye nini eye? Greatness Congo TV. Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatnet Congo TV. Otunanga nini? Makopine, omoni kaka ndoso abona na nzoto ya ton George. Akaba te mokenda. Akotisa ko ba 19 afuta ko ata chambre te. Na compte o se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilm, télé-réalité, comédie ya vie de loin, s'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que boza déçu te. Greatness Congo TV. Eza anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout ce qu'on a logo na rouge ting ting, to s'abonner na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bon mona ba gag, ba film, ba émission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kana Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Au moins na droite bakomi na anglais souscrire. Na français bakomaka s'abonner. Tobiki musapino na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nathan aéroport. Où nous tu voyages, comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness News na biso ebandi lelo. Toza mingimingi. Au milieu du village, mais tokokota kota kota mwa partie moke moke. Kusnes News epesi bino bambota trop babone na biso ya Kusnes Congo TV, émission na bino Kusnes News epesi bino bambote ya trop babone tout, bocommenter, bopartager, bolike, ekosala biso bien, ekosala mpena chaîne ezala au top. Toyaka lisusu na baactualité heure nyonso mpo chaîne oyo ezala vimbo, mpo topesa bino de réel na biso, vérité na biso, makambo na biso tout topesa bino yango. Lelo nde bomoni nga na varese boye, bokamwa te parce que togagner match lelo, togagner match na biso lelo na 1 ya 0. Donc toza na mwa esengo yango. Omoni nalati varese ya équipe nationale, tobundaka toujours mboka. Na profite mama avant na bana émission na ngai, na profite napesi mbote na ngai epai ya boss suprême, kolo chaîne oyo azo coordonner makambo tout. Boss suprême, napesi bambota trop. Émérite Mayalose, Adonis Mayalose, Cordo Junior, napesi bambote ya trop. Gelor Mayalose, famille Mayalose mobima, napesi bino bambota trop. Edo Musamba l'intouchable, Bash Bashir, boss ya mboka, avoyagera 37 fois l'espace à un mois. Boss ya mboka Bash Bashir, napesi yo bambota trop. Guerrier Kapumbu américain le plus suspect, Glody Pierrette Mboma de tous les temps de tous les jours, Pierrette Mboma de tous les temps de tous les jours, Pierrette Mboma, Olga Mboma, Olga Mboma de tous les temps de tous les jours, pour être na ndenge solo. Olga Mboma, napesi yo bambote ya trop koto ali. Président Blanchard Mapuya, napesi yo bambota trop. Kevin Zola El Capo, Medio Bukasa, les grands Medio plus que Iniesta, napesi yo bambota trop. Anelka Bafosete, Mama Rosa Masayo, Odile Manzaka, mwasi Nzambe Nzaka Lose, napesi yo bambota trop. La ville est tranquille grâce à qui? Commandant Rémi Malalaise, napesi yo bambote ya trop koto ozali. Na profite mbala moko kopesa susu mbote nanga mpa ya Rosina Original, Jonathan Manzanza Di Pele Gradio na ndenge ya fo transfert déjà esalamaki, kolongwa déjà de boso koya Aigle. Donc esali mama na elenge mpona biso baoyo ya yo Jonathan, Jonathan Manzanza Di Pele oyo azalaki capitaine ya Do Bosco. Transfert esalami, aye na Aigle na équipe ya Fidel Chimanga. Ba bonne chance na yo kuna. Francisco, Francisco Tandele, Francisco Tandele, Francisco Tandele, papa na Kalidor, papa na Kelina, papa na Keliana Tandele, motema ya Sarive Tandele, passeport rouge, Mwana mwasi oyo atambolaka Europe mobimba na espace ya 3 minutes. Akolongwa ake Belgique, alongwe moke ake Espagne, soki apemi moke akemela ne mai na Pays-Bas. Ozo comprendre? Passeport rouge akobeta mpe tour na Italie. D'ailleurs kolongwa mpena France ake na Italie kapa amelaka mai. Sarive Putu Tandele, napesi yo bambote ya truko to yali. Thomas Bonanza, Thomas Bonanza, boxeur le plus suspect na kati ya Bruxelles, agagnaka kombo na likofe moko, yakomaka 2 o 3 round, 4 round te, ye kaka na mwa quelques secondes na kati combat. Thomas Bonanza na Bruxelles, napesi yo bambote ya trop. Rola, Rola Mayala Gradiogo, gaucher le plus mystique, moninga ya Willy Sisoko, napesi bambota to poto yali. Georges Ambengi, motema ya Mama Debo, napesi bambota trop. Émission na biso ebandi, donc toza mpena na nini mwa mingimingi te, ndika ezalaka tolali tolamuki banews na biso kaka ndenge ekotaka. News ekoti, tokomona sortie médiatique ya Emani Marco oyo aza musicien FBT, musicien ya Fally Ipupa, ayemba mwana bataki ya kotake Celeo Scram na Virginie Manganga. Pourquoi boye na nkombo ya Fally boye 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 boye? Emani, fo tozongisa na mwa moke. Omoni makambo ya Didi Stone azosala, eza na papa moko te kosepela nango. Donc biloko wana ezalaka ntango mosusu epai na biso bacamarade. Masa na nga moko baosola te na camarade wana, nga na masa na tozosola na biso, mais ennemi ya mama na nga aza ennemi na ngai, ennemi ya papa na nga aza ennemi na ngai. Surtout oyo aza age moko na papa na ngai te. Donc jeune garçon moko na quartier pena ko amankaka ne père na biso heure nyonso nga mpe nakenda eh, nga mpe nakenda nango kokangama na ye jamais hmm? esimba te emmanuel mbangu na tv mpona kotake sele yo mpona makambo ya diston diston ndenge azokangama na fali oye mbangu mpona kotake virginie manganga ke tokokangisa bino tokoka te bokangisa te makambo okangisa ya te okangisa komwa mokangisa ya te kangisa te mpo bino do bino banda boya pa fali bachroniqueur ya fali epupa badenigraka kaka kofi babenga kofi papa buzoba boloba meme kofi alala mama na ye mama okangiselaki te ese kofi akangisa bino akangisa bino te makambo ya jael sho basala makambo ya alexi weti basala mpo na kofi kofi akangisa moto te pourquoi bolingaka verité te ntango bokangisa sele oui bofundi sele yo na virgin manganga baya na baepreuve ebongo bino oyo baepreuve oyo ke kofi alala mama na ye oyo bino boloba emano oza musicien eyaka na tv mpona kosala promotion ya baconcert bobeta mpona kosala promotion ya album na bino mpe yembaka mpe boyembaka te pourquoi esalaka bino mpasi bato balobaka yango kaka boyembaka te mpe yembaka na ntango osali tala baémission ebele otiki koyemba ata vocal moko te na émission oza chanteur oza faux chanteur oui oza faux chanteur ntango wana plateau musicien oyo ayebi koyemba azalaki ngodingodi akoloba mingi te soki alobi 10 minutes akoyemba ata mosusu mpe 10 minutes abwaki mwa mabanga na ye esili yo osala émission une heure de temps koloba na koloba soki fana aza mokolo ya selo esali nini esali nini oyo fali mpo apesa mot d'ordre na ye mpa bato na ye bafingaka kofi kofi camarade na ye kofi camarade na te kofi légende ntango ozoya tele oza chanteur emani tika na makambo wana ya falika yo eh, tokangisa sele yo tokangisa virginie manganga tika na makambo wana oza chanteur eloko liboso wana ochanteur hmm? eloko epesi yo mpasi ka mpo sele oyabi baconcert tu bobeti oza na vocal te boke lokola badanser oui depuis ki balobi yango aza na raison baconseil otu bobeta tous les musiciens ya fali danser chanteur aza te moto atikala oyemba aza te neti lokola des arena tomoni na trois concerts eh? bon tosalika mwa exemple moko totie mani awa totie totie de Gaulle awa emani abeti bercy bercy eh, eh, ou arena martyr bato nango martyr totika bini ya poto 3 ou 4 concerts ou 5 non non baka 5 5 concerts na balio na baborolo 5 concerts 0 vocal soki pas de Gaulle totiaka trop concert ya de Gaulle totiaka trop concert ya de Gaulle double adidas na Genève de Gaulle asali 5 vocaux mpe ekangi babiloko efesaka bino nde soni mwa biloko efesaka bino nde soni hmm? nga nayoka soni nde nde naomona grise ya gola oyemba na, na nini na des arena devant devant 9000 quelques personnes nga fo nga soni emana oza motu moko donc bino boza bato moko boye. Fo bolobelaka leader na bino, biso mpe fo toyembaka na baconseil. Botika bilobaloba tour na tele. Frère Gola akenda 4 chanteurs, bango tout 4 bayembi. De loko tokembe na bitumba ko moto nyonso atie poids na ye, ngai natie ya ngai yango ngai atie yanga. E bayaka te mpo na kobina. Po toyaki na danseur oyo eza Evariste, asalaki mosala na kobina. Yango bokomisi ambassy fenea misère asali orchestre aza na zéro vocal na baconcert. Okodirige bamise na yo ndenge nini? Oyesa bango nini? Biso tosufra na banu arena wana, osufra te mpo bina kaka. Donc émission namoni lelo ya Emani ata ba 25 ekomi nyonso nalandeli yango, otikali koyemba te, oyekaka sele yo Virginie Deplick. Oh, Deplick aleki yo, sele yo aleki yo, bango baza ba niveau ya leader na yo. Lobi osala carrière. Mama Didison esali bino motema mpasi mpo na nini? Est-ce que okosepela mwana na yo akangama na moto boyokanaka te? Emani, yo okosepela yango jamais. Donc Emani yango nayebi na ngai te, namoni kaka nalandi kaka baémission me namoni kaka yo misa Fali, misa Fali, nayebi na ngai te Emani yango. Tolanda nano makambo jeune garçon oyo alobi, bongo tokokomante su moke bo toshite na biso. Nabia alia na kati elio nanu kaluka nanu nakomi nauti Bandala na ye nanu na Avenue Royale, place oyo ofanda chez bino yango, place petit ya mobala obima wana. Nabi alia yo kotinda mwana na yo vraiment mpena Didi Stone ake manke Koffi Olomide ta place Koffi azwi na Avenue Royale, avenue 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 ya Bashida Ibula, avenue ya Baanatole papa kuluta bababi ndombe. Yo okomanke Koffi te, yo kotindaka mwana na yo afandaka bwa bando komankaka mopao amankaka papa awa botiyaki no manke Didi Stone. Biso tomona quartier la te ezobeta nzembo batanta bazobwaka bamino babwaka me yo niveau bafulu pa papa no Koffi ata bafula wi bafula bamino me yo lolenge papa no afuli toyebi yo te. Didi Stone oza na nani? Oza na mpuku mwa mokie mokie, naza na mwa mokie mpona bota bana basi naotalaki ah mwana oyo ndenge nini mama na ye komanipelaka ye, yo fanda bondo kofingaka tata na yo, tata aza légendaire ta yo mama na yo mpe azauti na kaluka yango na Royal Avenue Royal yango ozompa tata na outi na papa na yo mama na yo auti awa auti awa me yo sikoyo oyeba do poto to nini kimaneke kimaneke ngo olataka nao nini otekisa griffe nini na kimaneke wana nao toloba no yo petit yo nao Didi Stone yo otekisa nao nini otekisa nao nini petit bino omanke bato na baaventurier mama na bima na Blaise Bula toto ya oluki awa touta Bandali kuna okatisi toye awa toyoluka yo okoloba te alie yo soki omeki sutu na osala elo video na koti na filme wesi oyo bando kosumba na filme na kikozo oyo bando ekosokola namoni bomoblage na mopao légendaire biso olinga basi na banzembo mopao ti lelo keso tozalaka boye toza na bafacilité ya koloba boye mwa liloba moko boye mwa nzele mwa nini mwa nini parce que toyokaka baparole ya bomopao. Vous comprenez que avant, avant, avant Angie dans mon cœur, il y avait de la place pour 5, 6, 10 amours. Depuis que tu es venu dans ma vie, Angie, mon cœur paraît bien petit pour contenir tout l'amour, tout l'amour que je te porte. Toujours dans ma loba, nous pèse on dit le dit le kiak. Na fallu auti nao wana auti nao Didi Stone no mati surtout noko na bino wana zoba wana noko mona omona ya zoba zoba noko mona zoba zoba oleka mais noko wana a maudire yo autant auti nda yo offenser tata na yo noko wana lingi yo te noko wana lingi yo te ali alakisa biso mobali kasi ti po Koffi alakisi biso Cindy otindi bato bakende ofilme po basindi kuna na Masina. Toza na A1 yango nyonso te. Ba A1 nyonso oza nango yango sikoyo biso mpe tobeteli yo réplique toye rapide mamo chez bino nini tofilme totalisa yo réalité oyo place yo ozali yo ali oza eloko te oza eloko te oza eloko te ta place tozwa avocat ngo defanda nani avocat o oh, avocat avocat odefanda nani safu mama safu oza avocat te oza mama litonge otinda mwana na bétise otinda mwana na bétise kasi sala ngo pa del piro sala ngo pa morino mpo na ndima omonaki bango bamibali babagare bana baesprit mo différent akobengana mpe mama malgré bana obala mike mai ntango yo otindaka mwana akende komanke papa mai nangono mama moko boye ki avocat yango eza ya nini donc boza te na sens te oza na sens te ta place owuti biso toyebi yo place owuti komono fifi place kofi asalela nzembo lelo nandimi maloba moto ezalaka stilo ekomaka asalango na venio mpona baprouve ke nazwaka awa na venio royal yo wani kofi asalango pamba bafali bayebi makambo oyo te bagipson bayebi makambo oyo te bato tu wana bayebi makambo te balola mwana bayebi makambo te biso banatif ya bandali nde toyebi makambo ti toyaka tosala kofi olomide abikese place nazwa lia yango wana place ando awelela ba blaise bula awa afa bokatisa bokenda kikenge na bandal na kati enigma bandal mpo na yo parce que bauti obikisa nga baeko yo ke tindi batindeli nga makambo babiro asindi babengi nga na telefone kete tala otindi bato bakende ofilme basindi na masina me na bandi no mpa na bino na kaluka nano yango omoni prochainement nde kaka nalaki yo noseli émission na kikozo place ondo sokola nayebi mama no bien nayebi mama mondele bien nayebi leki na yo bien ya mobali nayebi mpe kusu akenda wapi tika betise oyo totisa mwana bomba mwana oyo eza betise ekolakisa sens ata ya mayele te panike esali yo sindaka nyo mobali ok bachere internet bakolo chaîne bakolo chaîne eza baabonne oyo baza na kati ya chaîne oyo boyoki jeune garçon wana ndenge alobi aza aza kofifi aza mwana pene ya latino ya makila aza mwana ya latino siko jeune wana makambo aloba akosi akosi te donc didistone mpena donc aza na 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 eh, na eloko moko bakosala na mama na bango mpo bakitisa kofi ya bake kosangana siko na fali ozo comprendre bamise baza ebele bamise baza ebele na congo pourquoi direction akenda kokangamaka na fali na moto oyo bayokanaka te na papa na ye donc koya ya, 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 ya ali ya kolonga poto koya kin donc ayaki na baprojet na ye baprojet na ye ke ya kosala sindi mabe biso baye ya ntiango tokolinga te mama liya osala sindi mabe donc tindi bato bakende kofilme mpa basindi mpo basindi deja ebonga za nakoluka nakoluka jour moko nakokende tikuna mpo basindi na sans fil na masina deja ebonga abongisa deja abongisa deja so ali ata mpa na bino ndenge ezali aveni eza kaka na basalite belebele tout jeune wana alobi bien bolingo esili yo na kofi kofi alingi sindi bongo yo wapi mobali yo mpe linga mobali na yo makambo esili bolingo esana bongo tozalaki na bolingo esimbi te tokabwani c'est tout mais didistan soki azokota azozwa part ya mama soki mama alobi boye nga fona kende boye mama alobi fona kende boye nga mpe diliston yango nayebaka na nga te so art nini asalaka soki manika yango ya ndenge nini asalaka nde ya wana alobi aza clair diliston atikali kotekisa eloko moko te griffe nini asali hmm? donc ali ekosala sindi lekere eloko te mpo sindi lekere abimisi wana ndako te ya koti te yo moko okima nde kofi olomide azwi sindi lekere akoti na pale biso bana ntiango tu toza basemeki ya, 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 ya quadre bamama tu ya ntiango baza babokilo ya quadre to bakolinga te ali outi poto ye oza no mwana ntiango te okosala mwana ntiango mabe donc otindi deja bato. Baya mpa basindi bafilme ti bafilme wana bazwi kaka baparti ya bien donc lupanga basindi deja ebonga makambo to ya kitoko hmm? sikoyo yo emani ozoya koganga ke tokokangisa bato baoyo makambo bato bayebi histoire ya latino bango wana kote banda abeti na isu na kote kofi alingela aliya pembe bolingo soki esili esili ali oza vrai chéri luka mobali na poto mibali baza ebele a ah, mpe na kini bamibali nde boyo wana okozala mpe mobali makambo esili kofi olobili akipaka osu te parce que bokabwana sindi leki akapa akipaka yo te hmm? vi balokota yango partout sindi ayaki na ye bulo bakofi ekotombeke yo otiki na yo place kofi olobila tie na ye litoi mpasi nde lekere esili donc omona yango te mwana mosala akomi mwasi ya patron non omona yango te ezali esalamaka na bolingo nyonso esalama tika vie ya Cindy à l'aise avant na libala na ye Cindy moto abengana na libala te mpe didison na fali botika vie mpe ya quadra bosala vie na bino ya wana alobi claire aza pose aye makambo ali ozosala epai didistone adelingaka papa na ye epai depuis osala yango te pa morine osala yango te parce que bango baza banoko papa taza mabe ndenge nini bazongiselaka papa na papa bazongiselaki mabe te okosilika lelo mpona papa mai lobi obi papa eloko osalaki wana te boye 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 tobongisa toya bana na yo boye boye c'est ça nakosilikela papa lelo lobi nakosilikela ye te parce que oyo papa asala mpo na nga ngai nakokosala yango te ngai nakosala miete hmm? kobokola yo kobotama kotangisa ti okomi yo ozali okozongisa yango te so batiango na papier bando okonte mbongo combien ekoka te siko bamise lokola bemani tema boyebi na bino histoire te boyebi na bino masolo te mbala moko boye kaka mbala moko enani boye enani boye enani boye oye mbala moko tokangisa sele yo tokangisa sele oyo da asala vi na ye sele oyo atikani ya baprinte ngai nde nayoka bandima te moto aleki sele oyo aza te donc carrière ya sele oyo ndenge esalami asala baprinte ebele oyo etikala sele oyo abinisi congo na façon tout sele oyo abinisi congo na façon tout atanda akoma na ye bongo asala baémission na ye bandire sele oyo asali na vie na ye emani yo mpe sala carrière na yo tika nkombo ya sele yo tika makambo ya liya basali basali yemba bachroniqueur na bino ntango baya kokitisa kofi boyaka te ke o eh, topekisa bango ou bien kofi olomide akangisa bango botinda malika finga sindi fmc moto atinda ye orchestre na bino batinda malika finga sindi bobosana hmm? orchestre na bino eza, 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 eza orchestre oyo te bokopekisa bato bafinga eza orchestre te bokokangisa moto parce que mafinga ebanda mpa na bino nyonso ya mabe ebanda mpa na bino lokuta makambo tu ebanda kuna merci beaucoup na babone nyonso bolandi ngai merci merci napesi bino bambuta trop babone nyonso oyo bozwi te ya kolanda émission oyo eh, donc na kati émission parce que tokomi déjà ba 3 heures déjà kala te 4 heures donc fo nalala pongi naa mpe motu quoi 3h51 naa mpe motu fo nalala pongi quoi eh, vraiment mpenza ndenge mokonzi alobaka vraiment vraiment mpenza nayebi te vraiment eh, vraiment donc Nayebi te, nayebi te vraiment mpena. Fo nakata pongi, fo nakota nalala mpena, nalamuka ata ti 11 heures moko boye. Bon, nakoka mpo nalamuka 11 heures te parce que 6 heures déjà fo nakee boulot, fo nakee mosala banini, de osho eza te. Na profite mbala moko, napesi bambote na ngai. Rendez-vous eza kaka moko, rendez-vous eza moko le 26 avril 2025, Ferre Gola, Paris de la Défense. Rendez-vous eza moko, Paris de la Défense. Bokenda kosomba babillet. Lisette Molasoko, Shakira, bokende kosombaka deja babillet. Napesi na bango trop. Francisco Tandele, Francisco Tandele, papa na Francisco Tandele, papa na Kalidor, papa na Keina, papa na Keliana Tandele, motema ya Sarive Tandele, passeport rouge, napesi yo bambota trop kotu ali. Donc émission na biso esili, bolimbisanga na kelala. Bosabone, bopartage. Na ntongo nakuta kaka de chaîne de bukani, na ntongo nakuta bila chaîne ebukani, osalanga bien. Napesi bagaulois, bagauloise, bagladiator, napesi bino bambota trop. Ciao. Balobi ya sike ye nini eye? Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunanga nini macopine de omoni kaka ndosabona na nzoto ya ton George akaba te, mokenda akotisa ko batini afuta ko ata chambre te na compte ose distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilm, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na babi, abonnez-vous massivement parce que bozala déçu te. Greatness Congo TV eza anglais ou English for you, je ne sais pas. Oh, totouche kaka na loko na rouge, ting ting, tosabone na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona bagag, bafilm, baémission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais souscribe. Na français bakomaka s'abonner. Dobiki mosapi na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Ou non, tu voyages comment, tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Bella.